Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Pourquoi pas na fete na baorphelin? Donc yango moi nabi te na fete na baorphelin, mbongo na kosomba bacarton, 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 bamasanga ebele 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 ebele. Pourquoi pas orphelin alia azwa loso? Pourquoi pas orphelin alia azwa semu? Pourquoi pas orphelin alala? Orphelin azolala na se. Pourquoi pas orphelin alala na mbeto? Ozomona, donc yango omoni na grâce ya Nzambe, na ngolo ya Nzambe, nde omoni toorganize. Joyeux. Les bato biso toyaka peut-être na forme ya kosignale bato que tosala yango biso te. Vous voyez, Rémi, si tu as 100 $ oyo osunga bana. Kamati bake kosala ambiance, kasi oyo mama Gabi azotika bana oyo te. Ye mokonzi banda na Genèse na Apocalypse, babi na biso bolingo, bolingo oyo mama Gabriel azosala, azolakisa kati esika oyo mpo na bana bitike, mpo na badélaissés. Nzambe atika ye te. Esika nyonso to ye azonyata, antuka mabele wana ezala ya ye. Lelo eza journée kitoko, eza journée ya mbotama yaya Gabi ya Kumbakumba. Lelo eza jour ya mbotama ya Kumbatumba, balobi tozosepela. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Eugène, ozalaka na kita te. Mulumba. Patrick, Patrick, explique na ogetama. Patrick. Kenge bino oyeba na neti. Alobi tumbatumba ye fetaka na mafuta. Ya fetaka na mafuta. Koma kote ya ndeko wana. Ya fetaka na mafuta. Awa toza na ya Gabi Tumbatumba, ye na ye. Yango baya bakumba biloko na bango. Bafele bakumba, bafele mpe bande koselela. Omoni bango te. Touti na kati. Tinda moto akezwa bango. Eza kuna za bafele obama. Ah. Son père. Gabi. Okenda bato ozotambolaka so malebe, soki ndenge so ndenge nenema. Alors. Otya kamera na bete sikoyo. Loba. Namonanga soni soni. Loba. Naloba. Loba. Obanda oluka ye. Ye yo pembeni na yo. Memo mikote nalobeni famille na nga tobundaki te na reproche, surtout esili ya na ye. Nde yo banda olobela nde so omoni Remi olia ye. Ye kaka ye osilisa ye. Bobangani. Bobangani. Noko manda ozalaka lio bongo devant e obangana nde boye. Moto yango nga na otinda ye moko abi abangi so bango mayo banakuti bango nasola. Ya yaya bakoswana eza ke tokata gâteau, tofongoli bachampagne, tomeli limande, yango ezali. Wasi, wasi. Ezali otiaka première partie. Ye moko ayebisi première partie. Wapi bino? Les amis, allez boke okita. Nakufa ye. No pa ya botai fendi eh. Obeti ba fendi. Tika nzembo yango abini esili. Ah, c'est Tokotia ata na orphelinat wana. Tele kamera eza Remi, kamera eza ya loba malembe. Eh, Remi. Awa tumba mboka. Oya bino système te. Viva moto babizela. Bana boya ezongela nde Remi. Oya nkanya toka. Ya baka tumba ne sute ne no kosema. Mibange baboya. Taka mibange bazwanga en charge. Mpona respecte bango. Normalement. Mibange baboya na bango, baboya na ye bapolémique, baboya na baproblème. Papa babiyaka. Etali asa dinda ya libulu. Oh! Bonjour. Éléphant. Bade baza kolala. Au na buzoba mutakuwa Oye. Mama Gabi fanda na yo, umela na yo, umela seko na seko. Mama Gabi fanda na yo, umela na yo, umela seko na seko. Mama Gabi fanda na yo, umela na yo, umela seko. Merci, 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 merci. Tina bango na nzembo na bango aza baboni. Mama Gabi zala boni. Mama Gabi zala boni. Okei liboso. Ozongi nsima. Ah, madebo bokolamusela ngai ye te. Bokolamusa madebo te. Bokolamusa madebo. Wapi mosusu? Ah, yaka. Oyo ata mike mike bokisa liboso. Bomonana. Ata moke ata moke. Sami. Mama ekotala bino. Wapi Forla? Eh. Forla, ça va. Ça va. Dona. Comment tu vas? Dona, faz favor. Obaluka boye awa oza contre jour. Ah. Pesa mokongo na mie. Faz favor. Eh, moto oyo ate songa moka moyo. Sala biso faveur. Eh, s'il vous plaît. Omoni ya telefone, na ya kamera. Ya kamera epeza. Ya solo. Journée. Okotaka mpe na ndeko. Eh. Botalaki nga. Eh, bokofunga te pwani bokangi yango. Bolingi na bino te. Hein? Eh, molonge. Bakwa moto olia. Biso libanda kutu bien. Na libanda. Bien. Bien derrière. Ye alingaka baninga mosusu te bazala pembeni na baninga. Oh. Eh. Nde akutaki nga pembeni na nga boye. Adebo. Alinga bongo. Adebo. Adebo sana. Alingaka te moto apusa pembeni na ngai. Adebo. Ye moko. Kiki, abapise kumo kiki. Abi koma kiki. Tamba. Hein? Bato ya balamse kolasa oyo akuteka na pongi alali. Eh, azonyoloka fatigue. Wana en tout cas, programme ebele. Ete mfo tokende. Ah, te. Ah, biso toye na retard kutu. Toye na retard. Eh, Nzambe. Ke bas mulumba ya yo ekweya ba champagne ekweya te po lelo eza jour ya mbotama ya tumbatumba balobi Toye na retard donc mwa makambo nde ezalaki kaka mwa nde ezalaka kaka donc propose Dieu dispose. Donc toye na biso tovanda na bana moke tokaboli mwa eloko ya kolia tomeli mwa sucré tofungoli champagne mwa gâteau. Tuo kuna na moi ya gâteau fetaki yango pene ezalaki fete ya somo tomonaki biso tout tozalaki kaka bacomédien na bacomédien mais tout oyo idée nini oyaka kopartage olia na bana. Donc mbala oyo nasepeli nanga kaka na ya micro eza bien ou bien totia micro te tozwa boye tozwa boye to aide mpe mulumba to aide mulumba ok. Donc mbala wana nafetaki bomoni ndenge elekaki mpe ezalaki eyaki na quartier na ngai nabotama na préféré nafete excusez moi ri moke lelo nabi non nazwi mpe décision ngai abi te pourquoi pas nafete na baorphelin. Donc yango moi nabi te nafete na baorphelin mbongo na kosomba bacarton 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 bamasanga ebele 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 pourquoi pas orphelin ali azwa loso, pourquoi pas orphelin ali azwa semu, pourquoi pas orphelin alala orphelin azolala na se, pourquoi pas orphelin alala na mbeto ozomona. Donc yango omoni na grâce ya Nzambe na ngolo ya Nzambe nde omoni toorganize nyonso surtout oyo na Geta Geta mpe ye patie mpe quelque chose na ye nga mpe na tie na bamwa quelque bato mpe batindaka oyo balingaka kosoutenir à chaque fois sina okende orphelin batina quelque tête oyo bayedaka basoutenaka. Merci beaucoup komona idée ya kitoko ya Gabi omoni mpe osali yango yo na mwana na yo ozomona ke eza mpena idée il faut koféliciter, il faut kobwaka bafleur mpo eza. Bato bafetaka na bango, bato bakendaka na bango, mais komona ya Gabi na place ke po bamisusu akofete na ye na bato tu, mais tomoni ya Gabi aye na mwana na ye préféré, balia na bano. Tozomona bandeko na biso, tozomona wa Kiki azali, nakangi nkombo ya Kiki. Kiki bazotuna mpe mingi Kiki. Kiki yaka. Madebo Kiki mema ye nzongo. Kiki ye wana ozomona. Kiki ye wana ya bienvenu, ya bienvenu mwana Kiki ye wana, otunaki ye, alobaki mpe kotinda malgré. Akoti. Bobungi. Eza idée ya mama na mwana. Bobungi. Eza idée ya mama na mwana, basangani nde bomoni biso lelo yango wana. Geta yaka mpe okotaka na Kasi okovanda epa na ye te, mpona yo la katikati, opose ete, opose ete. Geta yaka. Pardon. Madebo. Les amis, vous allez bien? Bonjour. Madebo. Madebo ndeni. Wow. Gaëtan mpe yo aye. Gaëtan, bonjour. Aye koye retard, baembouteillage ya komona na yango wana. Gaëtan, komona lelo idée mwa kitoko, osangani yo na mama, bobi te malamu kutu tolia na bato oyo toyebi ke bana bandeko na bino, mais tomonaka ebele kosangana mpe kete mama yo osala no boye, ngai na biso na kocontribue na salle place ofete fete na yo, mais tomoni boyokani boye kolia awa na ofena na bana. Idée yango ezalaki yo tobandaki bien Gabi nde? D'abord, merci pour la question. Nga na banda idée ya liboso. Ce qui est vrai, nga banda ya liboso. C'était déjà moi kala ya année otie. Moi kala déjà ba année antérieure, tout ça comme déjà. Non. Au fait, année otani passé. Yo ba année antérieure, tout ça comme déjà. Wana français. Au fait, moni mobola nayebaka mpasi balingani babola, moni moto oyo akoli na lipa na mama na ntongo, base ya mapa, soki moto aorphelin ayebaki elitoni. Et en plus, les vraies personnes abosanaka source place bauta te. So moto aorphelin abosaka place bauta te. Avec nos faibles moyens, que je dirais, avec nos faibles moyens, on arrive à subvenir aux besoins et ces enfants. Les amis Makelele. Ces enfants que vous voyez sont des enfants. Ils n'ont rien fait pour mériter cette vie qu'ils vivent aujourd'hui. Bacirconstance ya vie, baraison ya vie oyo yo nanga tozo ignore, ndeko mosusu, bamosusu mpe babetela orphelinat porte, bakuti mwana aza na se, bamosusu mpe papa mama bakufi, famille ebengani, mosusu mosokolani mpe bamoko baza retour mpe bomona bamosusu papa azalaki na mbongo, papa azalaki bien, mais après la mort de papa, après la mort de maman, famille ebengani bango mpoka bazwa bien oyo ndeko yango seni. Et moi, en étant encadreur de jeunes, d'abord je suis encadreur de jeunes, vie oyo ozomona eza vie na nga, eza quotidien na nga. Oyo ozomona eza quotidien na nga. Je vis toujours avec des enfants, je passe tout mon temps na église na bana. Et quand je sais que nga naolia naomela, bato momi baolia te baomela te, mais peut-être mosusu moto naoliesa, nasomeli 5 bouteille ya bière, nasomeli biloko ya kolia, aa na 20 $ na ye moko akoki mpe kosala yango, mais azali kaka napesa ye. Tant mieux, nasala nini? Napesa nanga bango baza, napesa nanga bana oyo baza bainnocent, mais circonstance ya vie ekomisi bango boye. Et je pense que depuis on a adopté cette idée, ekoma mode de vie na biso. Ezalaka te mpo ton anniversaire, bato mosusu baconfondaka. Tosala ntango tokomaka na anniversaire, tosala yango un peu plus mpona koaider bato mosusu bazalaka misika, bazala na possibilité ya kosunga bango, tu vois, en sachant que Matumba Tumba aza mama moko azalaka claire, azalaka droite, ayebi ke bato ayebi ke mama wana Gabriel azalaka mpena aza digne de confiance. Mais oui, komona Gabi Tumba Tumba nde bato bazwelaka ye, ondima te ke mo idée oyo ya kitoko bakozala nango, po bato bayebi ya Gabi aza kaka likolo likolo, boye na boye, boye na boye, mais kozwa te idée oyo lelo oyo tomoni bino, mwa éponge, mwa eloko ya kolia, mwasi makala, osantike mpe na bolingo tu, bamadesu, basaki ya sucre, ozomonake bolingo wana mpena bolakisi wana yango. Omoniki eloko oyo esali bien, omoni ndeko na so ya Minata azolela, echoquer ye, bandeko na so mibali, omonake babilo mosusu, esengo mosusu ebimisaka mai ya miso, ozomonake eloko oyo eleki monene. Ozomona Keita na ida kitoko boye. Moi j'aimerais que na ngai nalobaka eloko moko, toza mpe na toza mpe ebele, toza kaka biso moko te, toza ebele mpe bazala baeza baide oyo peut-être mpe basalaka yango déjà. Peut-être biso tozaka toyeka na forme moko ya kosignale bato, biso toyeka peut-être na forme ya kosignale bato que tosala yango biso te. Vous voyez Rémi, si tu as 100 $ oyo osunga bana. Ouais. Ouais. Ata 50 $ oyo osunga bana. Ata na deux sacs ya loso ya pamba. Peut-être ezalaki te. Ndesinga kutu nazwi da idée ya ventilateur, nayebi déjà balobi ventilateur, albi mulunge ventilateur. Wana déjà semaine oyo nayebi ke wana bato oyo déjà bayebi na kotika yango déjà. Oni bato bazalaka aa nango ebele, il veut offrir. Zwa yango, sangisa yango, sala ata koli, tinda ata pa Gabriel, ata pa Rémi, ekoma ventilateur. Est ce que basi bano bazomilite mpena kozika na bavie oyo? Est ce que pensez que bamilite yango? Oni Gabriel, eloko asalaka eza mpo na ye te. Gabriel aboti, Gabriel bana na ye baobota, c'est-à-dire nul n'est éternel. Okomona, nul n'est éternel. Lelo kanangi liwa, tosouhaite yango te. Bana ya Gabriel babenga baorphelin, tokoti na liste na bango, n'est-ce pas? Tokota lokola bango, donc tokóma lokola bango. Soki toza fort te na bato basoutenir biso, toya awa. Omoni, mais soki mama oyo azovise loin, lobi aosunga mpona lobi ya bana ye. Est ce que vous pensez que bana ye baolela lobi? Elle a béni toute sa quatre générations. Ça, je vous dis, elle a béni sa quatre générations. Et moi aussi, lokola mama azo bénir quatre générations, génération nanga mpe esalema, nga mpe nasala nini? Na bénir quatre ya nga génération et donc apprendre bango nzela oyo. Amen, amen. En tout cas, toyaki mpo lelo eza jour ya esengo, lelo eza mpena jour ya mbotama ya Gabi Tumbatumba. Tokolia, tomeli bagato efungwa, bachampagne tomeli, po eza jour ya esengo ya Gabi, eza jour na yo. Ebele bakufi, ebele biso baza na bahôpital, ebele biso basali baaccident, ebele biso na ntongo mpe boye azwi likama na yo, Nzambe abateli. Amen. Omoni journée yango mpe tozocontinue journée wana na esengo. Toye mpe lisusu place moko boye oyo nakoki koloba eza place ya esengo, tozolia lisusu na bato, tozokabola lisusu na bato. Nayebi te joie wana epai na eza ndenge. Vraiment, naza na esengo makasi, et surtout na baorphelin, surtout na baorphelin. Je crois oyo eza première fois na ngai ya anniversaire na nga, parce que nalobaka yango mingi, nazwaki mpa mwana na nga Gaetan. Ntango tokendaki na orphelinat moko na Bumbu, ye moto amemaka nga na orphelinat, parce que nga naza kokende te. Na tuka nayebaki yango te, makambo ya baorphelin, nakendaka mpa baorphelin, nayebaki yango te. Nde Gaetan ngai kobenga ngai nanga te ya nene, anniversaire na ngai nakofete na baorphelin, toke o anime tumbatumba ya anime. Nde tokendaki na kuti kuna, donc esala ye nga mabe. Ngabi oh, mais bambongo tobebisaka ya bakaza masanga banini, pourquoi pas orphelin kokozwa loso? Pourquoi pas orphelin kokozwa, akokozwa ata soso? Pourquoi pas orphelin kokozwa ata boye? Donc etouchaki nga, nga abaki nga mpe na kosala nini, na kosala yango. Ozo comprendre yango, omoni nga mpe na ye nasali yango. Donc na béni Nzambe oyo apesa, parce que donc osala yango, faut Nzambe apesa confiance. So oza na conscience te, okosala eloko te. Et puis Molimo Mosantu mpe faut esala nini? Eguide yo. Soki mpe eza te, okoka mpe kosala eloko te. Donc napesi Nzambe merci na idée oyo apesi mpona akotisi na kati ya libota na nga ya kosungaka. Donc kosunga nde eza mboka na biso, parce que toya mitema polele. Donc ngai naza motema polele, napesa mpe bana na nga mitema na nga mpe ya polele. Donc voilà, naza na esengo ya kovanda na baorphelin, na bamama Debo, na bakiki, tout le monde, tout le monde vraiment. Merci. Mama mpe aza kuna, so okozwa mpe mama mwa interview, nayebi te. Mwa mama mpe oya koloba mwa liloba moko boye po esalaka mpe bien, po lelo tozoya fai toya banda kala, me bambouteillage ya Kongo na biso oyo yango wana na likambo mpe ndenge ezalaki en tout cas. Mama, mwa liloba, so liloba ezali. Awa mwa liloba o awa eza ndako, awa eza lokola ke nde ya Gabi aye boye, Aminata son père. En tout cas nasepeli mingi, nasepeli mpe nakumisi Nzambe mpenza na makambo oyo. Basusu bazwaka oyo ya bango biloko, bakamati bake kosala ambiance, kasi oyo ya mama Gabi azotika bana oyo te. Ye mokonzi banda na Jeunesse na Apocalypse babi na biso bolingo. Bolingo oyo mama Gabriel azosala, azolakisa kati esika oyo mpo na bana bitike, mpo na badelese, Nzambe atika ye te. Esika nyonso to ye azonyata, antuka mabele wana ezala ya ye, antuka azala moto aza mokila te. Amen. Place nyonso to makila ye ezo ezala tapis rouge mpo na ye. Amen. En tout cas Nzambe omonaka yo, Nzambe ya bana bitike. Nzambe oyo ya bana oyo babwakami kasi basepeli mingi, surtout bamusu bazali kolala nango, bamusu epasuka pasuka etengama. Mama Gabi amoni, alobi te, baza bato, ifo nalongola bango kati na bowumbu wana. Bana balongwa na bowumbu wana bitoko, bowumbu ya bacarton. Mais tokomaki kolambela ntango nyonso to bacarton banini, bana komonaka biloko wana. Kasi mama Gabi abi te, nalingi bongo te. Asungi bana, lelo tokoma koyeba makala, tokoma koyeba mafuta kitoko ya huile, bana bakomi koliela. En tout cas tokomi komona makambo nyonso to ya kitoko mpo na nzela ya mama Gabriel. En tout cas bato nyonso to bozali kosunga ye, bozali kotie maboko, botika ye te. Amen. Bosunga ye mpo biloko wana ekomaka esika bana oyo bazali. Nzambe wana abatela bino mpe asunga bino mpo ete bokoka ebakisama mpo bosungaka lisusu mama Gabi atalaka bana oyo. Amen. Nalobi ngo merci. Amen. Bandeko na biso ebele bozala na poto, bamamu bozala na motema mawa, bamamu bozala na motema penaki ntango ozosunga wana bezwa kosunga bana na biso bango oyo omoni baza ebele bande kolala na etoko. Mais ya Gabi na mwa moke oyo azwaka, asombi mwa baéponge, mwa bamousse mpo bana basala nini, balalela. Mpe bandeko tu boza na besoin kosunga, en tout cas botinda ka nde mama alobi. So botinde epai ya Gabi, ekomaka nango. Eza te ke oyo boye na boye te, ekomaka. Oza mpenza na volonté ya kotinda, mpo lelo toyaki na biso komela, kolia, kosepela, mpo bato basepela yango na basale, bato basepela yango baplace nini. Mais biso lelo tosepeli nde awa, mpo awa tokolia mpena, tokomela. Christian, fongola mpena mulumba, fongola mpo tobandi nde siko fête na biso. Tobandi fête na biso. Mpo na minute oyo nde fête ebandi, na minute oyo nde bachampagne. Batokokabola biloko e, batokokabola biloko e. Tobanda na champagne. Yebi te, bonga mpe surprise na nga ezali. Papa, yaka nano na surprise na nga. Babanda na surprise, après tokosa makambo nyonso. Eza jour ya mbotama na ye. Yoka, wabanda na biloko. Biloko oza na nzala nde biso tobanda, po biso toya baleki nzela ti biloko mpe toyela ye bana biso, tokozwaka nde bango baolia mpo biso tokee. Kaka nango balobi lelo eza kosepela. Tobanda na surprise, tofongoli champagne, après tokakabola. Tozofongola, babi lelo eza mbotama ya Gabi Tumbatumba, il faut tolia kitoko, to esengo na biso nde eza lelo. Saki ya nani? Olinga mponi na po bato bamona ke yo nde ozosala ngai te. Tolemba mama. Voilà. Mitema makasi. Ya Gabi Tumbatumba. Voilà. Roda Mushika TV etikaka te. Eyindi eyindi. Bakolo anniversaire biso. Bakolo anniversaire papa ebota debo. Ngai moko anniversaire, ngai moko mpaya. Zela zela. Aba gâteau debo, ata. Ya Gabi, otelema mpena. Babi bolingo yango oyo ezateke okokono aponaka te. Eza yaya tobande, yaya azali na kanda leki abaki lelo ako eza mbotama na ye, po tosepela, tosepela. Yango tozali awa, bana na biso awa, tofete na bana na biso. Boyembela mama Gabi joyeux anniversaire po tokata gâteau. Malembe, malembe, malembe. Boyemba, allez, une, deux. Boyembi nde bayembaka no, boyembela nani? Allez, tobanda. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Oh, joyeux. Lelo eza journée kitoko, eza journée ya mbotama. Yaya Gabi ya tumba tumba. Lelo eza jour ya mbotama ya tumba tumba balobi tozosepela toza na esengo. Batia nani? Batia na kiki. Mama lekala bosa mosala na yo. Mama Gabi. Ozali na bilakeli mabe, oke liboso, ozali na mapamboli na yo, ozongi nsima, ozali na bilakeli mabe, Mama Gabi na maponi yo. Salela ye, Alléluia, salela ye. Mama Gabi Nzambe. Salela ye, Alléluia, salela ye. Mama Gabi Nzambe aponi yo. Salela ye, Oyembela Nzambe aponi yo. Alléluia, salela ye. Soki toko Soki tokolingana ya solo, Alléluia. Tokomona nkembo na Yawe. Ah, kembo, kembo. Tokomona nkembo na Yawe. Siko ozowela yo nani yango papa Yo mbotama mbotama lelo. Ye kabe aliaka gato lokola ngai. Ye kabe aliaka gato lokola ngai. Ah. Ngai gato na Marina. Laba. Na mwana Lea. Yaya. Banani? Mama biso na wana mashenge tokabola po bando kabolela bango ko bato bazwa image na biso okende. Malembe, malembe. Ah. Bebe bofongola ba jus. Bobo, tiela champagne. Bazwa ba image biso toyoki. Tiela champagne. Soki ozwi oke vanda, ozwi oke vanda. Soki ozwi boke fanda mama bozwa biloko kuna na ba jus botika pe baninga place. Eh Chris okomela pe te sani. Amela te, amela ya ya Gabi amela te. Komela pe te sani. Eh, amela te mpo eza anniversaire ya Gabi Tumba Tumba. Keloka bino nde boye nango fallait kaka yamela. Eh! Okomela kwani? Ya kado Anushka. Alukela kado Anushka fo okomela. Obini ma. Balobi ntango mponi na komela. Baoyo babola direct. Asa direct. Ya bino eza boye balobaka. Nani kova melaki? Nana meli te. Hello, oh my. Fais que na kota fleur oyo. Kota fleur. Christian. On va profiter. Parasi. Gaëtan. Wana opela nini? Yele. Kata na kota fleur kota. Kota fleur. Base na nga, créer base na nga. Ayaka ba créer base. Yaya, pardon, hein. Ma chérie, s'il te plaît, viens par ici. Bana bazwi te. Nana kangi kangi ba photo. Kangi kangi ba photo. La mesa ni Moura. Yelanga saki na nga. Eza kaka wana. Baokabola. Babanga bango na baji. Lakisa. Hein? Zana zwa micro. Esengo nini ozanga komona lelo eza jour ya mbotama ya Gabi Tumba Tumba, mais alobi akofete te nde bato bafetaka, mais aye kolia na baorphelin. Nayebi te esengo nini oza nango. Nga naza na esengo moi azwi ide wana, mais naleli parce que biso tozwi temps ozala na balabala, mais on n'a pas eu les gens pour aider biso, mais au moins eza na bato moko ya moko moko basungi. Donc so naleli eza nakanisi mpasi nga na wuta, je n'arrive même pas parler. Merci beaucoup Aminata, courage ebele yaya, courage ebele. Tumba Tumba balobi azolia na ye, balobi yoka kolia kitoko. Tumba Tumba etia nanu boye, babi biloko ya kitoko na yango alambi yango. Eh, Tumba Tumba, betela biso nanu. Na saisonne yango na butu, oui. Oh, yo moto tosala yango boye. Tu dis quoi? Ouais, na saisonne nga moko. Nalambi nga parce que ngai ninga osalaka bacube normal, badonso normal. Babiloko naturel nde oliaka kaka. Yango nasali nga moko, nga nasezonaki nga moko. Bapetite ya baede nga na ntongo na ko nde naza nalali te. Baede nga na ntongo na kotumba mpo nga misu kayebi kaka milinga, mais nga momo nasali makambo nyonso. Merci beaucoup Tumba Tumba. En tout cas toza awa, bomona nde toliaka, tomelaka, tocontinue ambiance na biso, tocontinue ambiance na biso. Christian, tata na yo, tocontinue ambiance. Ah, ok. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous. Abonnez.